Pour voter sur le site web, veuillez suivre cette procédure. Connectez-vous sur www.castvotegh.com ou cliquez sur le lien qui vous a été envoyé. Sélectionnez votre vote, choisissez une catégorie, sélectionnez votre candidat, entrez le nombre de votes et sélectionnez votre mode de paiement, soit Momo Money, carte et PayPal. Votez-vous avec une carte Visa ou Mastercard? Alors, entrez le nombre de votes, sélectionnez carte dans la section mode de paiement. Entrez votre numéro et votre email adresse. Entrez OTP sur le site de vote et un OTP sera envoyé à votre email contenant des chiffres. Confirmez-le sur le robinet de vote. Entrez les détails de votre carte et entrez-les maintenant. Rappelez-vous toujours que Momo est réservé au Ghana. C'est toujours un immense plaisir de vous retrouver chaque jour devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. On vous dit bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News et Télévision à la présentation, c'est deux Carré Bachia, l'homme de Boya et Makamboeza. Grande ma joie de vous retrouver encore tous les jours devant vos télévisions, tablettes, ça dépend du format où vous nous recevez. On vous dit un grand, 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 grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Je vous dis un grand, grand, grand merci. Restez connectés sur Vérité News officielle afin de rien rater, afin de rien louper. On dit toujours sur Vérité News officielle, excusez-moi, nous avons eu l'obligation et le devoir de vous servir à chaque fois quand il s'agit de vous tenir compagnie pendant 30, 20, 15 minutes. Ça dépend du minutage autre proposé bino par rapport aux grandes lignes d'actualité auto sélectionnera pour notre tenir bino compagnie pendant quelques minutes. On vous dit un grand merci. On parle pas seulement de la comédie, de la musique, de la théâtre, tolobelaka mpe toko tokɔta moke mpe mo politique, mpo toutaka mpe na politique, faut tozonga mpe na politique. Par rapport, on parle de tout ce qui est lié aux médias, aux liés dans les réseaux sociaux, liés dans les médias. Si on a la possibilité, si on trouve, nous avons un apport à porter sur ce sujet, on peut aussi parler de ça. Sur ce, aujourd'hui, on va essayer un peu de parler de la musique. Parce que un mois de surtout la musique, on peut te flash making of, kolobela mwa ndambu, n'est-ce pas? Bato batalaka biso, merci à tous les abakouk de Sila Bisalou, Mams SB l'américain. C'est pour très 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 bientôt. Vous allez toujours scotché et branché. Voilà, vous posez tant de questions de carré après générique. No eloni eza na nsima, eza manière nini ya kovote na Fashion Week. Fashion Week oyo banomine Sila Bisalu kuna. Donc démarche ya démarche, okoti sikoyo, oluki numéro ya Sila, eza MK 229, ovote Sila. Donc aza nominé kuna na Ghana. Donc tovote, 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 tovote na Zikoma wana nde tokovote mpe lisusu awa. Peuple congolais, peuple mutu tu oza belge, oza américain, olingaka ya Sila, otala batete wana, olinga mambo asalaka, ovote na kati ya Ghana, otie. Parce que oyo ezosenga mwa kaniaka, oyo esenga mwa 1 dollar, esalaka mwa bien. Soki olingaka mpe star na yo, otie, parce que esala vrai kitoko, n'est-ce pas? Bato balingaka de carré bashia, oyo batika bacommentaire, babenga de carré tonton, babenganga oyo balingaka nga, à l'exception de personnes. Moi aussi, je vous aime à mort. Merci à vous, merci à tous les warriors de Fally Ipupa, merci à Baspiritas, Héritier Watanabe, Totorine Etembe Goga, Papa H, merci beaucoup. Merci aussi na ba tutsu balingaka Vérité News à télévision. Je pense aussi na ba villageois, ba villageoise, il y a Fabrigaz, le maestro, le médecin noir. Voilà, je dis un grand merci à balingaka biso. Restez connectés sur Vérité News officielle, parce que ici c'est deux Karibashi à la présentation, garçon 1m70 ya place baka pasi ta ce soir à bango, garçon 1m70, naka na pare-choc, naka na kingo mwambe, garçon kingo ekatana boye. Hey, ozwi wapi? Ozwi wapi? Bozwi wapi? Hey, kuna ate garçon mbanga ekangama boye. Oh, mbanga ekangama boye te. En passant, namona baémission eleke, bolobaloba no, nalobi te, je vais venir. Nalobi ka moko, bozwi agitation. Nalobi kaka moko, bozwi agitation, bozobenga na batelefone, bozokoma bamenace. Eh, Bon, bafaible, baesprit mike, bon, bapenza baesprit mike. Faut bozalaka baesprit. Non, bon, baesprit mike, non, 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 c'est regrettable. Nga bika mama ya biso aleki mama ya bango. Ozwa agitation, agitation wa place nini? Afingi mama ya bino, afingi te. Eyi mama bacomédien te, na oya mama bacomédien. Canalise, canalise. Naoka ne voix nanga, ma voix n'est pas bonne. So nayoki mpe bien kaka na journée, nakoya mpe na pokwa, mais so nayoki bien te, nakoya lobi. Nanga presse te, nakoya na expliquer. Je vais parler, j'ai rien encore dit. Bozwi agitation boso na lobi. Voilà. Parlons de cette affaire qui fait la une de l'actualité, qui fait buzz, qui fait tout le monde parle de cette histoire, tout le monde parle de cette histoire. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que? Je fais d'abord appel na délégation oyo bakendaki na Fally Ipupa. Je me permets de citer son nom. Je fais appel na bato bakendaki na Fally Ipupa. El Malabioche, El Pipo de Wolo. Entre parenthèses, numéro 1 musique congolaise nde batya ye Fally Ipupa. Tomekana kosolola mpo oyo nango analyse te, tomeka kopesa nango baidée. Un moment donné dans la vie, so bokende boye, so trop ekoma oleka mpe boye boye, osala boye, so shit so bokende, bobongisa na base, parce so bobongisa base te, shit na bino eza mabe. Nous tous toyebi ke Fally Ipupa amemaki équipe juste ya bajournaliste oyo balobelaka Fivette. Là, c'est d'accord. Bamemi bino lokola bamema bandeko bakulutu mpe misusu, bamema bao bakenda, babenga bakosala couverture ya événement et non vos comptes à rendre là-bas, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Bamema bino mpona couverture ya événement, bozala batémoin oculaire, c'est ça le mot, batémoin oculaire, batémoin oyo bakozonga na Congo to mpe nde baza kaka kuna. Boleka baémission, boexpliquer biso makambo nini eleki na kati ya Arena, parce que il murmure ekomnyongana. Balobi Fally asalaki 40 000 place te, babi mpe etondaki, bamisu babiki etondaki te, bamisu babi etondaki mwa ndambo, bamisu babiki etondaki tout ça. Soki peut-être journaliste oyo komoni na papa oyo nani, komo tonto oyo nani oyo azoleka, abike asengi bapesa nombre babillet Fally anini asalaki à la place. On dit toujours en français: les loups ne se mangent pas entre eux. À la place entre bino na bino bobanda emataki, ekitaki, esalaki, ezongisaki, venez répondre na journaliste oyo azosenga bapreuve na concert Arena. Journaliste azosenga bapreuve na concert Arena, boyele bachiffre na baimage. Tozalaki wana na kati ya salle, totebe na nsima, parce que bino bongo bozala place moko te. Bongo bozala na kati ya likolo ya podium na liboso wana, bokiti na nsima, bosala tour de salle, bosala rapport tout en respect, tout en toujours avec votre stylo, avec bic. Boloba mpe baleza côté. Est ce que libanda ya Arena wana la police ezalaki mpenza? Est ce que libanda ya Arena wana batelefone ebungaki te? Est ce que libanda ya Arena wana baerreur ezalaki na Arena? Tobongisa mpona concert le 8 so mpe le 16. C'est ça but. To mpe oyo bamema bino na Poto, yango wana bamema bino na Poto te mpo bokóma kofingala kuna. Manike aya alobela biso mambo ya Jael. En plus mpe na Manike na Jael bwa ndako moko. Papa bino Fally afute bino billet déjà. Pour votre information, Fally ye moko Ipupa abe déjà bosukaka bongo. Fally ye moko ayebaka bosukaka bongo, emata ekita, ekoma bobandi otatone. Mais to abokei mpona mutu, bokei mpona mutu oyo bozobenga aza numéro 1, alongoli Congo soni. Mais évitez les noms de gens, c'est ça ce qu'on vous demande. Botika noka nkombo ya bato, bosala promotion Fally, parce que prochainement so bokokima te, so mpe bokozonga, bomema amema bino su deuxième fois Poto yango. Et non ke boyela biso ka badiscours to makolo ke Jael kuta soki anga funda Kofi te, emaniki alie 1000 dollars ya papa ya pepe aire oyo na pepe angani ana programme ya concert te, na pepe angani ana baprogramme ya bana ezoleka ye na motu kuna. Bana bakobima aire nyonso, mololo azobima, soki mpe fiole azonani, bana bazobima matin, midi, soir. Mutu pepe aza na problème, aza na baproblème ezoleka na motu ya bana kote oyo, kote mpe Didi atorturé boye so makambo na baFally. Oui, certes, un musicien, il peut avoir un coup d'œil, mais c'est pas son primordial. Ye primordial eza azoluka na bana na ye, peut-être bana peut-être oyo bazalaki délaissé, oyo bazalaki délaissé. Bino boza na zone moko te ke bino na bino boleka na baémission. Mpona mo mpe Alexis Wetshibula alobi ke bino booloba nga ke abaki mpe kaka bino Jael na Manike, bino botambola na bajournaliste ya Poto, ngai natambola na bajournaliste ya Poto te. Na Alexis Wetshi afingi na Héritier, asilisi, asokoli Ferre, asokoli Héritier, asokoli bamusicien tutututu, akomi kosokola. So bino moko bozo comprendre bita voyage te to mpe ndeni? Qu'est ce que je comprends pas, mon Dieu, hein? Bozo comprendre bamemele bino te, po bamemele boza bana misala ya Fally. Bokendaki kosala biso reportage, boza bajournaliste, boza bayoutubeur, youtubeuse reporter. Il faut boyela biso rapport. Soki boyebi ntina bamemele bino te, faut botuna bakulutu bwana baya Nana Boduga kuna nti ya Nana, moto ateka Fally, image ya Fally, c'est Nana Boduga. Vous tous bwana bachaîne YouTube, Manike la chaîne YouTube grâce à nani? Grâce à ngani kute nani? Jael la chaîne YouTube, Alex la chaîne YouTube. Qu'est-ce que vous faites là? Bozaka kaka bacompte à rendre, bacompte à rendre. Bobani bacompte à rendre ya Kisasa, bokende kopeti na Poto. Ata bino moko babi te ke botika kofinga te, bocontinue kofinga, mais bomodérer yango. Bofinga, boboya so bapreuve Arena, bodéfendre nano Arena, bote so baraté nini ezalaki na Arena. Mpo nyonso nyonso, elo nyonso, l'œuvre humaine nyonso ezala mpe kala baraté. Bino so baraté, ce que son, image, lumière, kote oyo non, bana bazalaki, est ce que bafille, est ce que sondage ya âge ya bato yaki Arena ezalaki banani? Mikolo, bana mike, baleki? Ce sont ces questions qu'on doit se poser. Bamema ba Hélène Kalema, bamema baya Hélène Kalema, mama na Bianca, pa baFerre Gola na Poto. Bakenda bateka image ya Ferre, bakenda balobela Ferre na baémission, bakenda balobela Ferre, basala promotion ya Ferre. Asi ya Hélène Kalema à l'époque aza na compte à rendre na mutu te. Yo kasi baLaurent Tendance bakenda Poto, bawera baza na bacompte à rendre na bato te, baza na bacompte à rendre na bato veke le but bameme bango kunaki yango te. Yo kasi Nana Boduka mpe aza na bacompte à rendre na bato te, mais so azoya korépondre te. Pourquoi? Parce qu'il n'est pas, elle n'a pas le temps, elle n'a pas le temps. Pourquoi? Parce que eloko na yeli Poto eza focus Fally Ipupa. Je dois parler de mon artiste. Bafinga nga, je m'en fous. Ce que moi je sais que naka na mobali, naka na mwana, ekoki mpo na nga un point c'est tout. Naka Poto na matisi na kiti, nazoki, c'est bon pour elle. C'est asuki wana. Soyez focus. Elo bamemeli bino, ne venez pas de vous, bino mo bokoma komilia na entre vous, vous ne vous donnez accès na baennemi na bino, bayiba, bakota na kati ya baproblème na bino. Asupposer toke na contexte nde bobi ke Manike alie mbongo. Ok, c'est bon, Manike alie mbongo ya Kofi mpe bobenga Kofi nde bobenga Pepe. Ok, kitoko, alie mbongo ya Kofi, alie mbongo ya Kofi te ndeni, tandis que ye moko na Manike alekana, aoya na YouTube, alekiseli Jael maloba. Ntongo wana mpe Jael maloba, mpe Jael mpe aza mwana mpe te. Mpo na temps normal nde mpe boza na kati ya groupe ya F Victime, mpe po boza bajose ya F Victime, bomata bokita, bokola masque te. Nga naza défendeur ya Fally te, oza défendeur, oza journaliste ya F Victime. Mpo ti oke wana, oke na quartier ya F Victime, oke mpona olobela F Victime, oke mpona F Victime représenté par Fally Ipupa. Donc makambo nyonso eza lié na F Victime, toi tu es obligé d'en parler sur ça. Donc ne nous embrouille pas que naza nalobelaka Fally te. Oza journaliste ya F Victime, oza attaché de presse, olata casquette axo yaya, il faut assumer que boza baattaché de presse ya Fally Ipupa. Il faut que vous assumez ça. Ntango bozo assumer yango, ntango bondimi ke babachosa bongo, boyela boyela biso bato bana trouble pa Fally. Eza kaka trois personnes: Jael, Manike na Alexis. Alexis asa évident, atomboli bino bajournaliste oyo toyena bango nzela moko, abota bakombo na bino. Bino bato na bino nzela moko, boza bamasa bajournaliste te ya Poto, bajournaliste ya Poto bibeke bayamba na émission te. Ngai aza extrémiste, ngai azolekisa maloba, ngai nalekisi koleka Fally, mais bino bolobelaka Fally, boza kaka pembeni na bango. Bino bozosolola bajournaliste ya Ferre. C'est Alexis, c'est Alexis. Ntongo Alexis azoloba bongo, ata yo moko, bino na bino, entre parenthèses, génital na bino, c'est papa, c'est qui le nom? C'est Fally Ipupa. Mais Fally, il est informé de tout, il voit tout, il connaît pe tout. On est film bosala, ayebi ke film ebanda boye, esuka mpe boye. Ayebi ke parmi bino bamiso mpe batika bona Poto, babalukela ye, ayebi na ye. O Fally Ipupa. Oh, ayebi ke nde boza mpe biso babandi ya konégocier déjà, babi bobandi konégocier déjà nde bobi ke Manike alembonga pepe. Seke Manike aza échantillon ya liboso moto alembonga pepe. Se bamisu mpe baza en cours de téléchargement, baza ba en cours de téléchargement. Oui, okoya mpe na TV, ofingeli mutu mpo osanga teke po ti bato bamisu neti Alexis, Jael, Manike bana émission moko te na Kisasa awa basalaki du début jusqu'à la fin kaka kolobela Reine Samba Chrétien Pepe aza te, to Samba Chrétien Héritier, Samba Chrétien Ferre a te. Donc boke poto ya récompense, boke poto yaka ndemo so mpe lelo bagouve, so mpe lelo baboga, so mpe lelo banansi, babolokoko, bato tu balobela Ferre bake mpe poto yaka poto ya récompense, parce que basimaka rando ya Ferre. Donc lokwa bozo asime rando ya Fally, lokwa mpe Fally apesi bino mpe courage, ape bino espace, bokende bokóma mpe na poto, bokóma na poto, ok, c'est bon, mais bosilama mpe ti Fally adversaire ezala Kofi te. Kofi n'a jamais été l'adversaire de Fally Ipupa, on se voile pas la face. Bino mo bolobaka ke Fally n'a pas d'adversaire na Congo. So pourquoi vous atteignez toujours au nom de Kofi Olomide? Pourquoi? Si et seulement si que Fally n'a pas d'adversaire na Congo, mais alors pourquoi bosatena, pourquoi bosaccrochaka toujours na kombo ya Kofi? Mais ça fait pas beau. Vendez l'artiste, montrez-nous les potentialités de l'artiste, bolakisa biso de quoi Fally est capable. Bolakisa biso ke baexploit Fally asalaki na Arena ya Paris ekozala plus fort to plus 10 fois meilleur oyo esalama na Belgique to mpe na Londres. C'est ça ce qu'on veut. On veut pas kete Jael oye parce que na Jael na Manike bwa esika moko to responsable ya presse kuna nde toyoka kondire ezalaka ya nana, mpo soki ya nana baofingi matin, midi, soir, ana tante répondre bato. Elle est focus par son boulot, elle travaille par le chat boit, la caravane passe. Mais bien français na te, faut les connaître, alors fais-le appliquer, bo appliquer français wana, bo appliquer français na bopesa accès na bazozo te, bopesa accès. Quand vous passez à la télévision, venez parler de l'image de l'artiste. Boza équipe ya communication, boza fort entre parenthèses nde basélectionne bino, parce que bato mpe balobelaka Fally mpe mosusu mpe bakendaki mpe te nde toyoki. Mais quand vous êtes sélectionné, bokie bolobela Fally, ok, c'est bon, fais-le encore plus mieux. On est toujours en Europe, na poto boala besoin ta caméra kute botombola téléphone, bopelisa live, connexion wifi eza nango, bopelisa live emate kita, bolobela biso Fally Ipupa, bolobela biso yayobaka Fally Ipupa bamobela kolobela. Mais quand vous êtes là toujours mpona bosattache na bakofi na bahéritier, bofingaka neti Alexis afingaka ne Héritier matin, midi, soir. Asisi ofinga Héritier, esili, abandi so ofinga, abandi kocracher so bango bino na bino, iso na iso, elobaka iso na iso, bino na bino bato ya groupe FT bokomi kobundana. Non, ça se voit que dans les jours à venir, il y aura des catastrophes, il y aura des bombes catastrophiques, il y aura des choses qu'on pourra attendre ici sur les réseaux sociaux, tosatane koyoka te. Donc évitez, bo éviter biso na kati ya terrain wana, s'il vous plaît. Mpo na Kisasa yango, Manike ezalaki baémission bacontaka, namona ngai émission mo te Manike asalaki yo kolobela Arena ngo, namonanga te. Manike ayobela Jael, Jael tolobela Arena, yo moko émission osalela Arena nazomona te. Bokutani na Grâce, soki Grâce Mbizi boyamani kuna, namoni na maloba mpe bosali mpe te, bosali mpe bolobeli mpe Arena yango mpe te, boconscientize bato te. En passant, Sila Bisalo aza nominé na Ghana na Africa na Fashion Week, tovote kuna. Sport eza libanda, ebandeli kuna. So osisi video, okuti video na katikati, osisi video, ozongi na ebandeli, après générique, modèle ya vote eza kuna. Ozo comprendre, c'est comme ça. Quand bamemi bino poto, boyeba kosalela utilité ya poto yango, boyeba kosalela avantage eloko. Bokoki koswana na télévision te. Tala bonécessité makambo kuna, Karine alobi kuna, Songolo alobi kuna, bopesi baaccès na bato tu bakomi kolobalobaloba. Oui, bakoya koloba, mais baloba na maka na contexte nini? Fa baloba na polémique ya musique, il fallait pas baloba na contexte ya Kofi. Et on dirait adversaire principal oyo botie na mama Arena, c'est Kofi Olomide. Mais pourtant ero bino bolobama, bino bosala badeba baarena. Kofi aza na recherche ya bana na ye. Kofi aza na recherche ya bana na ye, bamololo, basongolo, banani, bampakala. Aolukaluka bana nene oyo bakendakenda. Donc aza na besoin asangisa bango. Peut-être mpe azosala, akosala testament, bato to base retrouve na kati. Ana na bastress ya bana, obi stress ya famille eleki stress ya musique. Ya musique ekolo, ata osala émission, peut-être lelo etalama nango te, mais eko stresse yo. Mais soki famille na problème, osolola te na moto, otala, oza na stress à vie. Tu seras stressé à vie, tu seras stressé à vie. Oyeba te ke est ce que problème nanga non. Boyela biso ko Fally Ipupa, botekela biso image artiste, boannonce biso ndenge ozala kuna na Belgique so mpe na Londres. Boyela biso comment, boyela biso, boyela biso, boyela biso teke bacompte à rendre na bino. Oui, toyebi kende bwana bino kuna, babiso basola, baoyo basola mpe te, okela mpe prompe te. Ya nango ka bongo, eza nango ka bongo. Évitez Koffi Olomide dans vos histoires, évitez Koffi Olomide. Évitez Koffi Olomide. Simplement, il faut éviter Koffi Olomide. Parlez-nous de vos arts, parlez-nous de Fally. Bino nde bosala bafinga lelo ya Nana Boduka, bofingisi ya Nana nsi, bofingisi Nana mpona baagitation na bino, mpona kozanga kimia. Bofingisi ya Nana sikoyo lelo ya Nana, bofingisi ya Nana nyonso. Boyaki na télévision, bolobeli ka makambo ya arena, peut-être Nana nga afingama te. Lelo ya Nana afingami, pourquoi? Vous maîtrisez pas l'histoire, vous maîtrisez pas la chose oyo babembi bino kuna. Il fallait demander avant d'abord d'activer les nini. Oui, boyebi YouTube, oui, boyebi réseaux sociaux, oui, boyebi babasa makambo. Mais ce que comment bolia na bino na bino? Bafrançais, on dit que les loups ne se mangent pas entre eux. Parce que bino bokomolia na ndeni, bolia na ndeni na poto kaka papa bamino, bokomi boye. Est ce que deuxième poto ngo eza? Donc nde bokima na bino avant bomizongela mpona na agitation boyeli na poto, na désordre botyeli na YouTube, na ye moko tasuleka okango aza desi, asatane na makambo te. Na ye moko suleka okango aza desi, asatane na makambo te. Voilà, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous encore massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Je n'ai pas d'électricité, je pas aussi de charge. Pour que j'ai fait seulement 20 minutes. Regardez la vidéo, bobandela, botala, botala, bo partager. Autre le bien malin, bo retenir, bo tchora misala et surtout ba oyo Fally pour ba bango na poto, abemi bino pour na promotion ya ba concert na ko livrer et non pour ba compte à rendre ya bo tchada. Fally za un adversaire na Congo te. Le roi adversaire na Congo te, bo tchaka pe Koffi adversaire à Fally te, parce que Fally, Koffi, c'est le père de Fally. Peu importe, peu importe, peu importe, peu importe tout. La famille reste sacrée. Papa na rara, papa, mwana rara, mwana. Tola moko un peu plus Koffi na Fally on peut solo et ça appelle bien et ça appelle Nzambe te. N'est-ce pas? Merci à Madame Eduche Kabuko, trois fois star, la maman. Merci pour tout. Bola Mweleke Belé. Merci à tout Balinga Biso. Restez connectés. Vérités officielles a besoin de matériel, a besoin de micro, a besoin de la machine. Son kabon fo linga nga otalinga ochelinga vidéo, ochelinga machine, ochelinga caméra, osala vrai kitoko, n'est-ce pas? Merci beaucoup.